Bande konange mbula mitano ango esi ekoki nga nako bimaka na Fred. Nga nako bimaka na Fred mwasi na epe na ndako asa yebike nga na bimaka na mobane. Eske basa akandegi wana. Eko makaka soki to bimi soki ayoka kana soloe. Nga na bino to yebite. Lolo abengi singa ino hotel ya kitoko penza. Nga na yeto koti ino hotel ya kitoko. Kokoto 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 boye. Na bwaki anga suki na sali anga makiazi nelongi. Yoka kaka telefone yeko lela, telefone yeko lela. Nga alobi kujua te je ye, wone je ba jena ye. Ote, alobi nanga yako bima, alobi nanga yako bima. Bako miko swana na ye na mwasi na ye. Yoko lato hoko kene wapi, nga nako sale heba sini. Nga alobi je ba jena ye, alingika kaka tabiso filme na biso. Alinga kaka tabiso moziki. Chika ya bima, soko yako bima. Tala yako lata veste, ndika yako pakata mbango po ajonga ipa ina ye nandako. Oyo pasi nga maite sala komono. Oyo pasi nga maite sala komono. Oyo pasi nga na komono. Ako makaka ndenge wana. Soka mwoy mobay na zete. Ako miko tsaka baze. E nga ya wana ako bima ye. Nga ya wana ako bima. E koyoka ye Fred. Ako mikaka mote marikoli koli kolo. Nga na jongi nandako. Siko yo pasi nga na komono. Eloko nini nga na sali pona futa masumu oyu. Na jaki pe na zampiere. Yepe kaka ndenge moko. Jaki na mwosi na ye kaka li. Kaka ndenge moko. Na sina lembi sitoso yo nga ya lembi. Ngai moko nga maitesa moko na kukamate ya ngai mobali ya ngai moko. Oya kumeka kujua yi. Na kolongole poso kolongolo. Matoi na kolongole ya ngo kolongolo na zireti. Na kodefigie ye na ndenge moko wako sakanate. Na ko sufri. Na ko sufri. Eloko wako ibe jakerengi. Oye jakerengi. Nga na komi komono pasi. Mukolo nga na kujua nga peba ibi ye. Na ko sasa nde ko sasa. Na kotika moto na defo. Na kotika moto na defo. Pona jepe na kanda. Siko yo na jongi na